Bonjour la famille, c'est toujours Dilmas Nakacha Chronique Dinet TV. Place nini ba analyse kitoko, ba analyse organique, ba analyse bio za ko salima. Alors tout le monde bande ko ngai ba analyse ba nini ba aba like, ba commentaire, ba abonnement ezana maboko na bino. Me ngana za ko pese la bino ba analyse. Ba kangaka mbula kasi moi ba kukakati. Boko kiko corrompre justice tellement que chez biso corruption comment nango eloko comment nango chance eloko pamba tellement que mboka na biso est parmi les pays les plus corrompus na monde faline onangai okokina ko corrompre justice mais Dieu n'a jamais été corrompu. Fali eloko ne loko za kanango nango soki batoyo batiki banda kuna bango bazui courage ya okende kotala yo bande kuna biso oyo baware o batiki biso pe a leurs âmes batiki ba occupation na bango bazui mwa mbongo na bango wana bazua kana pasi ba sacrifier makamu na bango pona okende ko sepelisa yo ko sepela na yo na journée na yo ya le 29 batiki bomoi. La seule chose oyo okukaki kosala eza kokende ko compatir na ba famille na bango olakisi bolingo aver bango puisque bango balakisaki yo bolingo mais sika faso oyo okomi kotinda bato na ba réseaux sociaux baya kolobela makambo na yo on dirait yo za kuna te tuzomona mutu lokola papa mobima lokola Zakari bababansi plus de 60 ans qui se comporte à un gamin azako ya koloba makambo ezanga mutuna makolo azako nier même ba mort lelo ba oyo baza bazalaki penza na ba cerveau moteur ya pro ya ko sala promotion ya concert na yo bambutalika soe consort ba komi ko wangana makambo ya stade parce que ba monique ba aliro makambo ezako kendele ce n'est pas bien. Eza makila bato ba kongole baza kolela makila toza kolela makambo susu te obeti concert fali otondisi bato basepelaki boba yaki boba sepelaki basepelaki boba zalaki pe desi bazalaki mais objectif na yo falaki kobeta stade o retourner ango malheureusement ki o retourner stade te o retourner stade te ma pre koloba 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 osali carnaval ya kokende ko bondela bato bato baya kotala yo ozomeka tasio ya bato malgré ça bato bazalaki toujours bazalaki malili avec concert na yo omemiti na ba na ba ticket na na ba réseau na ba plateforme ba télévision kokabela bato ezalaki déjà signe ya mabe mais lelo atasoko corrompre justice mais okoki oko jamais oko corrompre motema na yo. Jamais au corrompre motema na yo makila wana ekolela ezana bato ba bomakate ezana bato ba kufa kana tangu na bango soki o le makila ya mutu oyo ekokaki tana ekokaki te makila na ye ekoganga lelo zoma na makila wana eza koganga combien de bato oboma na kikwiti fali combien de bato bakufa na kikwiti plus de 120 morts na kikwiti bato ba déploraki comportement wana. Mais tellement que justice na biso ezalaka nango ya kosa le cas ozwa na yo makambu n'esprit ya biba pesa yo déjà passe au gagnant na yo procès bato na bakufa na bango ofele bato oyo pe baza okufa ofele ne toza komona ba okufa na bango ofele tellement que chez biso kokufa koma nango eloko pamba bato baza kofinga mutu soki na lobeli makambu aboye bato baza okomona ba commentaire wana majorité kozala ya kofinga ngai puisque naza ko défendre bande kona biso o batiki biso pona koya kokumisa yo eloko naza kosenga kaka na video oyo pola kisake vraiment ba waro bazalaka bato otiaka ba waro na motema na yo fali pola kisake ba waro pende za bato oyo osepelaka na bango kende kolela na ba famille ya bato oyo ba kufisi kende kolela na ba kende ko compatir na ba famille oyo ba oti kobungisa bato eloko toza kosenga yango wana parce que toyebi kote justice ba avocat oyo bake koporte plainte eza impossible ba gagner procès
puisque tu es bien à Congo, et Zalaka, la raison du plus fort a été toujours la meilleure na Congo. La raison du plus fort a toujours été la meilleure. Tu as changé en côté les lots. Et puis, dans les autres, tu as un Congo, na as Oza, donc yo moyen au perdre procès wana eza impossible eza pesante oko gagner yango et loko toza ko senga na okaka batu wana tia bango na place na bango tia bango na place na bango lelo eza ya yo lobby tozoye ba lobby ya yo te fali banzembu nyoso oza ko yemba ba conseil nyoso oza ko beta sona bandeli na concert. Depuis carrière na yo solo 2006 till lelo concert nini oyo batu ba yo kaka penza balobi ki non oyo eza concert concert nini oyo obeta na Congo soit libanda oyo pende tikala na anala ba musique ya Congo ki non concert oyo eza danger. Par contre to mona to till lelo to zo yo ka ba concert ba wera son depuis ya banda ba concert na ye ezala ya Zenith, ezala ya Congo. Soto yo kinzi kutu na techno malewa. Ti lelo konseri wana ya lelelelelele. Eza ti lelo eza ebeta kanango. Paske ezala ki ba nzembu moko boye. Eza ba evre moko boye. Donc ebeta ki etuta ki penza ba tunakati. Sika soto koti kote ba nzembu. Puisque ba waro ba zako kuprande te. Fali ozo tika miziki pena ya malunga te. Sima na yo. Soki lelo tiki carrière, tiki musique. Da 10 aboye okobunga na marché. Tala banzembu lokola ya batu ya vienna biso lokola ku filomide. Banzembu ya 20 à 30 ans passé batu bazako bati lelo batu bazako lobela yango. Je me pose la question, album ya papa plus ya ku filomide. Eza na anenine. Ba papa bonheur, tozoya na ba magie. So na zongi kutu pembeni ya wakaka album ya loa ya ko follow me day. Plus de 20 ans batu baza ko lobe l'album wana ti lelo. Ozu ba vie na yo ya maison ya wenge. Banzembo lokola mulolo nikide. Banzembo na soye ba 80 combien ti lelo batu baza ko lobela yango. Ozu banzembo ba wenge ba panzani ozu avakutu ba panzana. Banzembo lokola ba kaskin. Ba new image banzembo koko madimba banzembo za wana osoki leloto yoki nzembo ozoyo katiera wenge batika penda bilembo soto kodmi na place o ba kabwana tozana ba fe de l'amour album ya JB TH oye na solo la bien oye kibusa pimpa oye alerte générale yoka ba solo ba guitare oyo wera atiki na anala musique ba guitare kaka ba solo oto toyoka yokaka defa wa yemba ba nzembo ezali mefali nzembo no nini ozana ngo lelo so tokoti na ba generation to biso na Congo to koma kukabola kabola ba generation to pesho ku generation ya ba fere fere atiki nzembo soki lelo fere atiki muziki ba koyoka ye na ba nzembo lokola regarde moi nzembo lokola jijema banzembo wana ko tikala so lelo mutapesi ideologie ya ba home acoustique fere atiki elembo deja na muziki me fali otiki nini fali ozotika nini bozo ndeko na biso jeune leader bebe tasho Inos B ayena nzembo lokola yope succès planétaire yope Ozobeta mabe, olandi banzembo tozo yoka yango. E umeli deja tozo yoka yango. Ozobeta mabe nde umeli mingi ba wita ba diza yango. Me tozo yoka yango ti lelo. Me fali otiki nini. Apare ko boma bomisa batu. Na kikwiti obomisi batu. Na bersi. Oche desordre. Po na yol ba miseba ya Congo ba koma na bakumi na difficulta ko beta na poto. Po na yo grasa ya ba desordre tika na bersi.
lelo na Congo sika obomi otiki desordre na stade de martyrs ozo ekukomela pe bato bakoya sima kobeta na kati pona desordre otiki esika nyoso za ko tambola oza ko leko otika desordre kala mingi te na Côte d'Ivoire na Cameroun babwa kila kyo ba milangi na podium pona ki orgueil pona ki motema mabeki motema. Donc, Fali, c'est quoi même, Navina? C'est quoi même? Salana nous commis qui dit ça. Zongana nous sima. Tala sima, Fali. Tala sima. Batou, façon, bazéko, dorloteo. Façon, tozéko, sepelana, yo, Fali. 5 ans passés. Tala lelo. Ozomo, on a tek, différence, c'est ça. Décalage, mounene. Ba, okiti, si, pena, batou. Batou, ba, komi, ko, inayo, mingi. Makamboloko, la, ya prison. Mutu ata moko ta ko sepela bakanga mutu lokola fali mutu ata moko ta ko sepela bakanga fali puisque azana puissance moko boye nzambe apesa e chance azana na puissance moko boye ya komema musique na biso likolo nzambe apesi fali chance ya ko tombola drapeau na biso pena likolo makasi puisque visibilité ya fali tolinga te eleke ba musicien tout le lot visibilité Fali soki oké na Côte d'Ivoire bazolo bela Fali par rapport à ba musicien tout soki oké na ba Cameroun bazolo bela Fali par rapport à ba musicien nyos na Congo ye wana asali preuve ya ba fan na tondi si stade mais comportement ya Fali esali batu ba ina ye ba komi ko ina stade lokola stade de martyrs soki Fali azala ka Fali ya 2015 mais stade donne nga ki débordé. Et puis si kabo baza ko lobela makambo ya stade na loba ngamtu na bande ko loba makambo depuis plus de 1 mois 2 mois na bifali aye ko meka stade na retard na aja ki mukolo ba vuera ba beti stade na aja ba 34 ko vuera ba banani yani oyo ndeko na biso jibe ba beti na aja 34 faire fali ko beta ngona ba aja ko fia beta yango Ajaba 45 azo comme voisin à 50 ans. Bozomona te ke fali il faut que fungola j'ai. Oza un esprit à division makasi. Esprit à division, diviser pour mieux régner. Mutulokola ba gaz mawete wana. Azo comme isolé, muti fala ke azala na ba camarade lokola ba San Marino. Ba gaz Fabilis ba Fabrigas ba inos ba camarade na yewana mais telema ko lingaka inioté olingaka inioté o divisa bango yango zomona force musique na biso ezoya na likukuma puisque ba jeune nyoso baza divisé ba jeune baza divisé pona yo fali lelo robino mundibo a comprendre je a komi ko beta yo ba 6 mais comme presque retard pour naie puisque étoile ce qui balie étoile pour pelli ça étoile il faut qu'on a un système sous fali toyebio na ba makambu ya ba king bongaite oko reverser stade o reverser angote oko sala boy osali angote fali tozo mona osali angote. Et là, on a eu le sala et ça limité. Côté Koyemba, au gaffe, ma casse côté Koyemba, Fali. Na stade, on au gaffe. Et là, t'es là, salité. Batou na yo, balati, salité. Mais on a eu na yo, kaka, koumé la makila ya batou. Parce que, et là, comme sousou, domonité. Et loko bat baza ko lobela ya malonga na concert na yo fali ezate a part makila oyo itangi ya ngonde bat baza ko lobela na nil part na ba émission après concert na yo na tikali ko yoka bat ba lobake fali awa sala ki boya sala ki boya émission majorité émission yo bazo lobaka ka ubumi bat ba kufu zo ke ne justice ozomona en plein ya makambu na yo c'est que musique na yo est touché penza batute musique na yo etala ki penza batute Batu baza bazé na makambu ya makila batu o bakufi c'est ça kozala humain c'est là kozala na mutaza na makila ozotala nanu batu liboso makambu wana sima mais yo otindi batu babanda ko nier
na ba résultat palpable ya liwa ya bato mutu lokola Zakari akende ko nier liwa ya bato. Est-ce que ça c'est normal? Mondo to komi wapi to zokende wapi? Okaka Congo to yeba ki Congo ya Mzee Kabila yangoi Congo ya Lumumba to zokende mabe fallait ozobeta mabe ozobeta mabe. En tout cas ba oyo pe baza ko finga fali makambo na ndenge ya lokuta lokuta mabe mabe ngana za mutu ba logique naza kozela ba banani oyo ba gola oyo ba kufinga fali pona plein na ye naza kozela bango bo finga te puisque faire nano abeti te mukola ko beta ndeto bo sala comparaison ya play ya faire ba eloko ba tunazo se prena bango za bato héritier bato héritier baza serré na makambo zo sala baza penda poser baza ko s'agiter te na makambo ko finga bo ko sala ba analyse te baza kuna te baza ko se focaliser na concert ya mutu na bango Gogan oye kwezo ya le 25 décembre. Alors, pour na ko conclure émission oyo, je pense que na, je me suis fait comprendre. Oye ko se plan émission, ozala na France, ozala na Belgique, ozala na Canada, na États-Unis, na France, Europe mobimba, Afrique mobimba, tina bo Australie, bo like vidéo, bo commenter, bo partager. Oye ko se plan na vidéo toujours. Boze langa na émission ekoya puisque boyoki ba élément na bimisi je pense que boza décider boza ya ko sepela son soki bo sepela na son en tout cas je boza na ozala na za fier na ba ba lo ba ki son za bien image peza kitoko en tout cas je suis ému je suis flatté na ba parole positive na bino aver ngai aver makamuna za ko sala pe aver ba image na son ou na pour na question na tuna kibino. Je suis satisfait, merci à Gogo na nyoso bo sala pour na prendre du net et puis nyoso bozo continuer ko sala et puis pour obo continuer ko sala toujours puisque chaîne yo iza awa to ye pour na kofanda iza te pour na ko bata partiel to ye pour na kofanda pena kala mingi te tozo continuer ko meka ko bongisa ba makambu soki nzambe asungi parce que na province na biso kozwa ba congolais a passi tozo bongama toujours malembe to banda kozwa ba invité autant au moment opportun et puis toko zala toujours là toko partager ensemble avec ba invité à la prochaine.